Aïe alobi akobeta des mères alobi fourmi on est des mères poussé à des mères na kobeta yo po yo nde batindaka yo ngana za ba yeres s'il te plaît s'il te plaît mutuno opena en tout cas na kombo na nga pena leti ngana répondre mutuno ote to sali musala le reste to tiangwa pas concernant Mamba Lubumbashi concernant makambo moni bato ebele na média baza ba ka ba malesama eza mutu muso ko yaka na média alobi na n'importe quoi tika loba sans koyeba biti ya likambo. C'est pour cela que tant que ça l'analyse, soit élément de langage. S'il vous plaît, to respecter bato balanda abiso. So to komi koya na TV, koloba ke ngana kobeta intel etiki tanya baoso. Etiki makambuya Bellevue sali boye, ser na biso de l'autre côté sali boye et komi makambuya ngana koya kobeta mutu. Papa ko bizia to formule ngone. S'il vous plaît, tata na boy question wana. Merci pour la question. Tout le monde a des rebelles, bakangisi muninga. Pose à qui mutakao. Après 2 années, tout le monde va comer ensemble. Donc yo kangisara mutu kingandi peut-être pas le bali kambo ke penda bo sambi. Mais après un temps tout le monde bino boko misu ensemble. Donc ça n'a pas d'importance. Pour nga na mona ngoza d'importance. OK sangana sunaye. Bon to lo ba que pour maramuso ya maramuteka il faut ya lobango na média batu ba yo kan. Soro lia imbongo ezaki kende cha kabela kiyo mokokyo ya bimisano te publiquement ke batu ba batu olia kimbongo wana italien na nzambe na par rapport à makambo tata ceux qui bobande ko talama ba chaîne de belé pa théâtre eza mukola Bellard TV Bellevue TV mais pourquoi Bellevue TV le cœur parce que a tient moyen a tient sérieux professionnalisme yango mati. Merci à Jerry Roberton pour l'idée. Et puis, tu sais, nous avons des réunions sur pour rejoindre Bisso. Rien que Bandeko va réfléchir ça comme il faut. On n'a pas besoin de gens pour insulter. On n'a pas besoin de gens pour faire de n'importe quoi de buzz. Non. Toi, on a pour ça bateau va réfléchir ça. Et puis, bateau peut besoin moi vous avez une bonne chose. Voilà. Alobi Bellevue d'apé ça va chroniqueur. Ne doit bien vous autres apé ça va nous merci. En tout cas, Nzambe na Lola akinoko limbisa serre wana. Omote katiki cerveau na ndaku aina munoko na émission. Mais mutu tango ba mo faut comprendre que ça son cerveau. Parce que ngai loko anga mutu mo apesa ngambongo on reconnaître ka pesa ngambongo mais okoma ko finga okoma ko lobele mabe et puis ozo na tebo ba ke na leka mbongo on anko. C'est que tiki cerveau na ndaku munoko ndeza na émission. Yami balé alobi batonga kana ye. Donc alobi boy alia mona ko mbongo wana eza lokola ni futi ya kotonga ba bandaka kotonga na Bellevue. Voilà déjà la sina répondre pour comprendre ye. Et puis ninga za maman ya bana. Toi za papa ya bana mutu alobi makambo. Est-ce que mutu bonga ko ça la mona devoir? Aza maman ya bana. Ya mona alobi na tout dit que c'est beaucoup maintenant va commenter. Mutu aloba na TV moi est-ce que ko ça la mona devoir? Très heureuse de nous savoir nombreux. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'ère à laquelle vous nous suivez partout dans le monde entier. Merci au Dieu créateur pour cette souffle de vie qu'il nous donne gratuitement. Merci aux abonnés fidèles, très chers abonnés fidèles. Merci à Tata Nzambe ou à Pesarabiso souffle de vie ou à Commissi Sosna Mukolo ya Lelo. Lelo na yambi bandeko nanga ya famille Libota. Famille Libota, toyebite, ceux qui va se révolter, ceux qui problème eza topé nini. Lelo toyambeli bino bango. Bango baza na famille Libota mais eza na famille Libota mais na groupe tout c'est créé na carte de famille Libota. Groupe on ba bengi yango Bellevue Kandi pour rien. Na yango avant to banda na micro non administrateur groupe ceux qui idée wana conception wana utaki wapi de repesa kombo wana ou bien idée na bango eza nini nde ba wana sala na carte na groupe. Bonjour Jerry Roberton. Oui, bonjour Tania Baoso, bonjour na bandeko nyonso bazolanda biso de partout na monde entier. Papa Kouloutou à famille Libota yeyo, je crois bien famille Libota Mobimba, je vous salue vraiment. Pesibino ba moté belé, on continue toujours cause à la fidèle na autorité morale na bino tona scénariste na bino Bellevue Kandi la patrona pour azo sala ba film oyo lelo pour qu'il endimie. Donc en tout cas Papa Kouloutou alingara bino mingi. Papa Kouloutou famille Libota, tomoni bongo groupe moko na kombo ya Belle. Pour te dire déjà groupe ya famille Libota ezala. To moni sous groupe moko ba bimi na kombo ya Bellevue Kandi ou rien.
Belvi Kandi ou rien pour nani ni kaka il fallait za la kaka bongo comme pour beau pesa na groupe wana. Merci beaucoup Tania Baoso. Omoni idée d'abord fondateur il y a Eloko wana ezali Jerry Kobetox. Jerry Kobetox soit azali artiste et comédien, azali pe chroniqueur. Azui initiative ya kosala Eloko wana pambate parce que omoni biso na biso moko omoni na oki na oka groupe moko ezaka presque ndenge moko kaka na groupe auto sali oyo ya WhatsApp oyo to lelo tozo bakeko peut-être na ba jour ezoya eko koma peut-être association peut-être eko koma na ngope plateforme moko boye donc tant on dit Belvi Kandi ou rien cela veut dire quoi? On doit supporter, on doit soutenir notre artiste, notre sœur, notre petite sœur, notre yaya, notre coco. Et ça va biso ba oyo tovani na plateau awa te lokwa ba divine et puis na garçon noir non. Et ça na ba ndeko o baza na kati ya groupe wana baza pe ba chroniqueur te, baza pe ba chroniqueur te, baza pe ba théâtre te. Mais baza ka bato balingi ba soutenir sœur na biso. Donc toza na kati ya famille Bota. Nga Jerry na kata famille Bota bande ko na kata famille Bota. Mais na kata famille Bota Jerry siko azuli initiative ya ko tombola lisu famille Bota ko sala Belvi Kandi ou rien. Donc biso ceux qui famille Bota za na manifestation, ceux qui famille Bota za na problème, ceux qui famille Bota za na boy. Tokoya na de na compte ya mibale. Tokoya étant que famille Bota, tokoya pe lisu étant que groupe oyo ya Belvi Kandi ou rien. Donc c'est un peu ça. Moi, ma projet c'est belé, toko développement na TVT. Moi, ma kamweze belé, ma stratégie c'est belé. En tout cas, d'abord, on a salué. Bandeko nyonso baza na kati ya groupe wana tel que ma maman Fifi Makuta depuis les États-Unis. Bandeko na biso ebele o baza na kati wana ya kotanga ba mosala nzambe Aristote o ya mema biso na prière à chaque fois na tongo. Donc, initiative elle pour soutenir notre sœur Belvi Kandi. Oh, la patronne. Merci Papa Kouloutou, il y a famille Libota, tout comprendre, pour connaître le rôle des bis, pour les famille Libota bis, famille Libota ceux qui payent ni en wana mais ils ont kaka famille Libota mais wana ils asiko Belvi Kandi ou rien. Les lo bandeko wana ils aki kaka bongo to ngoto yeba signification ya combo wana na conception wana ceux qui nani nde apesa ki yango. Les lo toye to solo la bongo. Naza bandeko na ngai, naza na Merdi le garçon noir et puis naza na Divine Kabea. Na meka bon ko sola na bango. Papa Kouloutou ya famille bota biso to yebi déjà Jerry Kobetox to yeba. Po to mona chaque komika raso fungo YouTube bato bazo finga bongo o eza bongo autorité morale na pa ya groupe na bango. Chaque fois qu'on finga, ma finga longue pas comme si tu ba pandisango. Dans ce cas, mutu moko zaka na famille Libota, peut ba no finga. Respect à batu, eza li sous-souté. Ya on a me ko tuna bande konanga, ba yebisa biso no ba éclaircir biso ceux qui rendent ngo eza la ya nini, ceux qui pèsent un problème ni les cas entre les deux camps. Na bana bongo na Divine. Bonjour Divine. Voilà. Bonjour Tania. Déjà saluer nos abonnés de partout au Bozolanda Bisso. Merci pour la confiance au Bopé Sarabisso et un grand merci aussi à Jerry Kobertor parce qu'il y a une idée, à Sala qui appelle Nabisso, total qui idée et bien, c'est pour cela que je sais qu'il bon il y a adhérer à Katia groupe et nous informons aussi na bande koto bazala na posa il y a kota na Katia famille Bota aux na posa ya Belvi Kandi ou rien. Il y a qu'à rejoindre Bisso. Nous sommes là rien que pour nous faire ça. Dès que et pas la Bisso côté la qualité et non la quantité. Tu as une information où est réelle et puis tu as pour nous faire voir. Abonner à la chaîne na Bisso nyonso. Donc banda kopé sabino information où est réelle, information nyonso est concernant Belvi. Na bande nyonso bokomona peut-être ba vidéo na internet o ebeti sur libaku et salibo. Soko za posa ozo information où est réelle. Information où est sérieux, information est sur Belvi au sala au kotala ba émission na biso pour tika la jamais koza la dessus. Et puis to senga na bande ko ba ya kan internet pour inciter. Biso toza na pona ko arranger pe ko bombisa musala na biso. Vous allez remarquer parmi nous toi na bato basala théâtre, parmi nous toi là ba journaliste, parmi biso toza ba tendance nyonso. Donc toza wana simplement pour essayer de recadrer
bandeko bayaka na internet pour na coïnciter parce que lelo tokomi comme na internet c'est comme le rôle donc le parquet voilà internet c'est comme le rôle parquet mutu nyonso aza dossier na aye nango voir même tout le monde a bandeko ne loko esengi olakisa na internet c'est olakisi toza bandeko bazolakisa même ba bien privé na bango na internet oye na internet olakisi loko oye na internet olakisi loko boy mais nous ne sommes pas là pour inciter les gens. Pour peut-être information à moutement ou masqué. Nous sommes là pour envoyer la bino information où ils est bien sur Belleville pour envoyer la bino information moi bien. Voilà, quant à moi déjà je dis un grand merci à Jerry Roberto pour l'idée. Et puis, tu sais que les bandeko nyonso bana pour ça rejoindre biso. Rien que bandeko ba réfléchir ça comme il faut. On n'a pas besoin de gens pour insulter, on n'a pas besoin de gens pour faire de n'importe quoi de buzz. Non, toi n'a pas ça bateau ba réfléchir ça. Et puis bateau peut besoin moi temps et aux une bonne chose. Voilà. Merci beaucoup na batutu bolanda biso. Nga kombo na nga Merdi Bidi garçon noir na kati ya famille Bota na initiative ya Belleville Kandi ou rien. Merci beaucoup ma président Jerry Roberto au qui makanisi a créé initiative. Merci mingi na batutu Bota la biso a vraiment na famille Bota to yaka na randote to yaka na ba compte rendite to toujours na esprit ya maman biso Belleville Kandi yango to yaka awa po na défendre ye mais na ndenge ya bien na ndenge ya mabete nde batu misuba yaka na mafinga biso a vraiment mafinga ezate to senga na bino bato bolibo rejoindre biso Belleville Kandi ou rien boya bokota to za a po na soutenir kara Belleville Kandi. Merci merci beaucoup Divine, merci Merdi les garçons noirs. Tozongi suko to koti pena na kati ya makambo tomoni une des abakouk oyo aye trop c'est trop aye vraiment na télévision de to télévision de tribunal te eza parquet te mais ekomi ko leka aye na télévision lobi que yenenga lia azawana alia mbongo ya bela nanko alia mbongo ya la patron na pamba te parce que la patron na kenda ko lukaye yenda lukaye et puis babandaka kotonga bongo na ebité soki kotonga batonga so ila patron na bando kotonga nini do bando kotonga bongo mibale ye muta bando ko yela e matière et puis la patronne azwa ka ba matière ye mo ka pesa ona ba chroniqueur tout na no papa ya famille Bota. Merci beaucoup Tanya Baoso. Je crois bien na aucun lobby problème il y a kotonga lobby moko ya les abakou voilà lobby bongo ayiba tonga alibi batonga kana alobi abanda azwa mbongo alobi boye azwa mbongo ya la patrona nanko parce que azwa mbongo ya la patrona nanko to bana na wana en tout cas batu ba otala biso lelo il faut to meka ko changer moi aspect ya ko corriger batu d'abord tant mutu na TV azolo ba exemple bon to lo baka ndenge ya lobi na liembongo ya Belleville nanko au moins te katiki cerveau na ndako aina munoko na émission mais mutu tanga lo ba il faut comprendre que ça sans cerveau. Parce que ngai loko anga mutu mo apesa nga mbongo on reconnaître ka apesa nga mbongo mais okoma ko finga ye okoma ko lobele mabe et puis ozo na TV ozo bakena leka mbongo on anko c'est ko tiki cerveau na ndako munoko ndeza na émission ya mibale alobi batonga kana ye donc alobi boy alia mbongo na ko mbongo wana eza lokola li futi ya kotonga ba bandaka otonga na Belleville voilà déjà na sina répondre bo comprendre ye et puis nenga za mama ya bana toi ça papa ya bana mutu alobi makambo est-ce que mutu bonga ko ça il a mona devoir aza mama ya bana yango na lobi na toutes les questions boko mena na ba commentaire mutu aloba na TV bon est-ce que ko ça il a mona devoir moi na pena yena devoir boye moi na école a sebi sumbate to semi katete moi na école moko boeleti masamba mama bongo to papa bongo ça il a mona devoir allez-y comprendre katiki cerveau na ndaku aye na munoko na émission soka lobi ke azwaki mbongo na kotonga donc kotonga ba comment foutre lango bato d'abord elle a ça que manque ya maturité oza na lingwele mozo comprendre que na za la lingwele puis ko na mwana mwasi si le lobo mona boye mobala malongo za na yete babala ote bana mikie ba 20 ans ba uti ko bala bala bango ba coquette sasa ba uti ko bala bango mais yo mama mukolo zo ba mabongo na TV donc eza mutu akolanda te ya mibale olobi alobi Belleville apesaka ba chroniqueur ne do bien ne boza ba pesaka bino matière merci
En tout cas nzambe na lola akende kolimbisa ser wana parce que ngana ebisa yo ngai ezala bemission mosusu soki na koteli belle vie to na lobeli ye soki nakuteli na loba nanga kaka na boyi na ngai ozo comprendre aloba nanga na boyi na ngai preuve ane autorité morale o bango balobaka autorité morale o bakotelaka ye abambela biso papier ya boyi na kombo na ye est-ce que salama mais maniki aleki na télévision na miso bato nyonso alobi ke Bellevue abengi apekisi ye na kombo na ye afingaka bato mais lelo soki bolobake Bellevue atindaka bato bafingele apesa bachroniqueur matière bachroniqueuse matière yene mutu alobi makambo wana na autorité morale na ye bapesanaka bamatière babenganaka baya kolobela ye po soki otali lelo sondage euti obima ya bachaîne je crois bien divine aza informé garçon nor aza informé lelo batie na autorité morale bango aza 40e aza double fois Bellevue pour atteindre Bellevue faut akokisa nombre de vies double fois et puis page oyo epublié wana eza page moko très crédible pour les comédiens et publié 9 chaînes de comédiens ou comédiennes. Papa Kouloutou ta famille Libota, Torozon a Likambolobi on a publié. Moi quand on a bango lisusu, alobi que publication on a eza ponani eza parce que chaîne na bango et fongwama 3 ans après. Chaîne na bango fongwama 3 ans après. Ce que fongwama kinzela moko engeza la nombre de vidéos plus ya owana oyo ya bino. Merci beaucoup Tania. Tala pena mwana akenda pena école atanga batatane na mamane batangisa ye. Ya omoni kana ba ke ba cerveau tika na ndako munoko eza na émission. Bana lelo ba na poto. So monika est-ce que so monika muto alo ba makambo boye. O comprendre te. C'est des cerveaux na eza na ndako munoko eza na émission. Est-ce que nana ebisio lelo na pesa ka exemple mo eza terre à terre. Tu pesa ka exemple mo eza terre à terre. Fali Poupa. Na Weranson na bana musique liboso. Weranson. Fali le laza combien des abonnés? Na pesika l'exemple moi za terre à terre. Ko fongo la chaîne liboso bon na kekutu na Fali poani inosbi. Ta la chaîne na ye na chaîne ba mikolo ba fongo la kala. Mais aleka ba mikolo ba fongo la kala. Ezali audimat, ezali travail qui fait la différence. Donc hier la liga à côté mon balobi que chaîne bango fongo maki na sima. Mais c'est que vous avez moussoamba, vous avez des moussoamba, c'est que vous avez des ceux qui vous avez des talama. La chaîne de Bellevue théâtre, et ça, il y a Bellard TV, Bellevue TV. Mais pourquoi Bellevue TV les gens? Parce qu'il y a des moyens, il y a des sérieux, professionnalisme, il y a un mati. Donc c'est un peu ça. Nous tous sommes là, kataye le bata fali, kataye pena. Merci Papa Kouloutou. C'est divine, na banza au comprendre une des abakouk à lobby que bino na groupe na la famille Libota Bellevue Kandi appelle ça ba chroniqueur en matière aliambo nga Bellevue Kandi nanko parce que babandaka kotonga na eza lokola li futi na ye ali a salaire na ye ali yango wana. Bon, Tania, merci beaucoup. Son encore composé na aujourd'hui comme ça ingratitude na vie est dans la vie, sur le marché na kati ingratitude des arabiens. Vaut mieux reconnaître ta bolam qui est très bien na Bellevue à sala na ba comédien belé, mais on peut pas venir pour étaler en wawa. Nous peut-être toujours temps il y a na internet pour na robebi sa réputation batu. Peut-être toujours temps il y a au milieu du village, mais tout monde les gens batu sous na monde média au bazar capable de tenir bec devant Bellevue, mais bon ça là peut-être bazar envoyé par batu. Bon, ça peut-être par influence. Mais ce que moi je peux dire, ingratitude, et ça vraiment ma vie. Ce que ça ingrat ou ingrate, et ça vraiment ma vie. Nandeko a lobby bon, il y a un zambé et pour nous rechuter par rapport au lobby que non, Bellevue peut s'en battre matière, on a vraiment, et ça faux, et ça le le kuta. Bref, année que Jerry Roberto a outo le bango, maniki a lobby on a télé que non, Bellevue a bengue et bise tika finga battu na combo nanga. Et d'abord, quand on a Bellevue, Azabachara bateau, Bazalate, vraiment, on a ranking na bateau. Mais tu sais comment est-ce que ma campagne marche à oh non, souligner la ingratitude de la vie et ça a vraiment ma casse. C'est pour cela que tout le monde a été avancer pour l'ingratitude. Par rapport à un lobby qui est un lobby qui est Aliambongo ya Bella Nako pour Bazaki Otonga. Mais on a un cas moi sur le babongo.
Po maramuso ya maramuteka il faut ya lobango na media batu bayo kanga. Soko lia imbongo ezaki kende cha kabela kiyo. Mokokyo ya bimisango te publiquement ke batu baye batu olia kimbongo. Wana etali na nzambe na par rapport à makambo wana. Biso to ya minga koloba te par rapport à matière au Belfi Pierre batu matière. En fait kota la Belfi boye a mutu moro akipara vraiment makambo ya batu te. Kota la yebo akipara batu makambo ya batu te. Yekuta pe kisara batu. Alingara ne kutu barando wana te. Tomoni yango par rapport ya makambo ya manike wana. Apekisa manike abaki manike loba makambo wana te po ya zarani mutu ya kimia nde biso pe to batu ya kimia par rapport wana. Na base to comprendre que belanda azaba pesa ka batu matière te. Yango makambo ngo ezaka na nina ngo pena. Yango makambo il faut papa chambre ka samba telema. Mutu yo se komaka ovani ka mutu na tongo. Oye na YouTube ko YouTube ki parana ngo tato tanga na yo te. Non ezala te. Ko manzoto tengas na yebisi bana poto. Désormais so moni mutu so ba makamba bien te na TV. C'est que tu cerveau, qu'on s'appelle atiki cerveau na ndako munoko ene émission. Oui, papa tu as raison. Comment bin mokoza na motema bo motote ko ya ko vanda pena liambonga mutu nanko. E wana zo engagé ka yo we, to bi pena bo pesa ndela te. To bi te soko senga na ndenge ni parce que aza mutema moko bo komona bela aza mutema moko soko leli a kopesa na yi. Akanga na ekana tisiko mutabonga ki pesa matière. Tant on pesa ka bat bazala te. Oye yo moko donc culpabilité wana na soni wana esali yo mo lo ba na télévision que non na liambongo na nanko. Tomoni lisusu moko ya basindili ya lesabakuki alobi que bino vraiment beta tolo omoni te na Lubumbashi mama keneki na ye akena ka po ke na ye bino bozolo balobe belé bango nyonso bayokanaki ko basala senete wana basalaki wana bango bapesana ki ba idée ya yete mutapesaki mili bota bino bobilo ko ezaki makambo ya kosala mwa senete na miso ya mama na miso ya batu ba mona voyage à Lubumbashi yo ba mimaki bongo Belvi eza nango bongo te bango nyonso bazaki na ba contribuer ki na idée wana ba artiste nyonso bazaki wana est-ce que eza solo ke bela muta komaki to bango nyonso ndi basangana ki po basala mwa senete wana na miso ya mama. Bon, concernant la question on a la cuisine interne. Nous le savons très bien que nangambu ya bandero mususu nangambu pe ya bandeko ya Belvi courant zo le vraiment te. Mais to ça qui surprise moi ya que okomela biso to moni bango na plateau. Comme on a bango na scène, cela ne veut pas dire que on est musala. Et musala za ndetinga lelo boye ba bisinga divine kabeya mutu bon azaboye osa na émission no ya musala. Mais makamusu to tiango mupandi tant on a mamba musala to ye to sali musala le reste to tiango pas. Concernant mamba Lubumbashi, concernant makababo moni bato ebele na média bazana bango ba malesama. Eza mutu muso ko yaka na média a lobby na n'importe quoi tika loba sans koyeba biti ya likambu. C'est pour cela que loba elo moko tango sala analyse zoaton ozana ba élément de langage. Zana ba élément de langage. Et puis na ba ndeko na biso pe bolimbisanga na ba abonné na biso bazalaka. Oyebite ba elora message ngai boye mwana kingandi ngai nde boye nzoto pete ngai nde o senti dans mutu non ndenga lobela na émission déontologie journalistique exacte mais aye na ekaka na ba android na biso pe le roi déjà ba faciliter bisotage nion se comment on a téléphone mutaye asali pe mission abeti pe ba vie ba to pe ba croire na ye. Or c'est pas ça. Et na bilo musu faut pas to ya nango to lobi ka tika to loba non. Voilà. Merci par rapport à l'idée wana biso pe to ya ki sur place wana na Lubumbashi te wana nde mama e mora ko yeba batuni ba pesa idée wana. Merci na banza to comprendre. Mais de retenir que lokola o wana liboso na bokumisaka bopesaka bato bosalaka na banzembo kotela ba studio ezaki no mambo théâtre sale maté scène sale maté ya moni bela et puis azaki na matanga azaki ne o ya Lubumbashi lokola esengaki il faut ba tourner ya moni balobaki ya moni mama insistaki il faut Belvi Kandi azala ya pena félicitations à l'administrateur no pesi komba Belvi Kandi ou rien na comprendre pena elle azala pena Poutine ya écriture donc il fallait azala kaka po idée wana pesama tomata to kita toza kite eza en cuisine interne ndenge divine kabe ya lobby na bazelo ko moko omoni lelo batu bakomi ko boya ba opinion ya mutu peut-être mutu aloba mabe batu bo telemela oui mais so mutu aloba makambo bo eza normal faut bo pese pe litoyi na bino to kene na personne ba preuve lelo
yango moni lelo nga na osenga bandeko na biso ya kan oyo baya avani na plateau nga pe na vani na plateau je crois bien Prince Luamba noko ya famille bota senga ki yango abi tolobela ba œuvre o ba artiste ya biso mibale ba osala to kota na YouTube totala lelo na naza plus suivi na kati ya YouTube totala nani azosala ba action nani azosala ba dégâts na internet dégâts oyo eza nini ya musala eloko nini nga d'abord nga azaki mutu liboso na lobaki eloko na pona nini Divine alobi très bien eza ba cuisine interne oui mutu oyo akomaki scénario to boko koma scénario mais mutu ako ajouter ebele koleka bino ozala obi pourquoi nga na lobaki bongo lelo so otali na ba scénariste nyonso lelo so babi pona nini nga na tuna bato bapesa bato ba trophée bapesaka trophée ya scénariste te pona nini bapesaka to meilleur mutu a mise en scène bozo boya kopesa ba trophée ya meilleur scénariste bozo kopesa ba trophée ya meilleur artiste pourquoi po ba yebi ke Belleville Kandi asa Poutine ya scénario parce que to kita to mata lelo so bacheka trophée na bengi de ndeko na ngai TKM o asaka na trophée na ye tia trophée tia parti oyo ya meilleur scénariste au comment on a Belleville obima premier au moins on a Belleville on soit trophée bon comment on ma trophée wana po se pelisa batu mususu alors tant Belleville za Poutine azaka partout tina Lubumbashi po na nga makanisi na nga eza makanisi na nga na pousser makanisi na bi oh akoma deba scénario bien alors tant eloko sengi scénario c'est que yem to kocha idée belé vrai ou faux lelo Belleville à convaincre ba maman poto ba sœur lokwa ba belle dinganga ba mère na biso lokwa ba maman Sele Kisoka le ki mère de mère lelo ba yebisanga chérie non Belleville azokoma tant bato ba ba distraction na tungi na tourner na ndako munene na tourner na GLM na tourner na boy moi je suis naza scénariste est-ce que scénario peut bon il faut so ba site bien les contenus d'abord oh biso na ina ba yebisa so l'intrigue c'est l'événement principal qui font l'intérêt d'une pièce de théâtre intrigue n'est pas maman na likam oh Belleville Vandela donc intrigue à Belleville et vanda na film yango moni lelo asa Poutine na scénario donc rien n'empêche na Lubumbashi pe asa la Poutine et puis asa la scénariste donc c'est un peu ça. Merci papa Kouloutou to comprendre na biso ka ke loko là c'était Poutine atambolaka partout Poutine azaka na limite te kasi yango loko ezaki makambo ko sala théâtre ko sala moi scénette wana yango to moni ki basala ki appelle na Belleville ce qui Belleville azate engé salimate obso de comprendre parce que nous on est famille libota Belleville Kandi ou rien na aussi ko loba alobi bien au lieu ko sala ka ba guerre moko boy comme on sala ba blo moya bassesse to sala likambo ya to la ba chiffre to peto ya so sala likambo ba œuvre obimisi artiste rappelle abimisi artiste mais eza sous bongo te to moni susu ndeko mo kaka ya kan wana yi alobi akobeta des mères alobi mu fourmi wana des mères mu pousse ya des mères na kobeta yo po yo nde batindaka yo ngana za ba yeres s'il te plaît mutu no pena en tout cas na kombo na nga pena leti nga na répondre mutu no te s'il vous plaît to respecter bato balanda biso so to komi ko ya na TV koloba ke ngana kobeta intel etiki tanya baoso etiki makambuya Belleville sali boye ser na biso de l'autre côté salibo et comme makambu yanga na koya ko beta mutu papa ko bisato formule ngone s'il vous plaît tata na boy question wana quelque part ba abonné pe bande ko musubo na biso boye dikaka pe moi muke bande ko na biso Divine Kabe azolo ba donc ça na ko kaka yene ka na internet au moins ne so bakati YouTube e belé na batente ba ko vanda te ata tangane ina ata tanga o ifasik a la tête parce que au moins on a atiki cerveau dans une émission donc quant à moi et là on a le bakaka bon continuer qu'on a filmé na bino orgueil de l'as donc oyo kalamingi tezozala na chaîne Belleville TV et puis tout aussi ça film et photographe bande konyo surtout bolandi biso bolandi film ana j'espère que édifié bino Belleville ça va film était pour la kisabandako Alex Sabino mon pomme tout le monde va filmer monsieur ça on dirait bon ça il a ba catalogue bandako na ba catalogue ba décor ya salon mais Belleville ça la film ozui lité ya tata la maman ozui lité ya famille ozui mater donc en tout cas Oumela la patrona et puis bambote moi mbangu na pesa bambote na ba maman nyonso ya famille libota
oza libanda tant dans le bien ça potote et ça Afrique partout. Merci Nabino, merci na maman Fifi Makuta bambote na ebele, merci na groupe oyo toza nango Belle Vie ou Kandi ou rien. Et puis tika na loba na yo bato ebele bakomenanga géri bakopiéger bakozoba audio za na kata groupe bake kopesa na banda télé na 1997 na banda théâtre na 1997. Est-ce que vous avez mon carte nanga ba publier yango vous avez audio nanga ba publier yango donc vous avez confiance à géri oyo na yebi makambo na koleka bato ebele. Donc merci beaucoup papa Kulutu. Merci maman na oyo bomoni awa to yambi bato ya famille libota ou rien. Est-ce que insanité zawa insanité za problème siko yango problème ils ont différence ils sont bango correct basololi très bien basololi pembe basololi correct basololi très bien kokate ke oyo kutu sola te to sololi poser de batang sera biso na classe to sololi poser to za pe bana to kenda pe ba classe na ba garçon noir toi batu est-ce que c'est important kaka il faut koya so lingi to discuter ngana yebisi bango divine to yebisa bango boy ba ya bavana to discuter ba chiffre malembe pe ya batu basololaka parce que tozaka na zamba te tozaka na to batu tika na yo bakanela babunda wapi merci beaucoup très chers abonnés, merci d'avoir choisi Libaku ya kolanda biso to pesi bon bambote da famille libota nyonso oya Belle Vie Kandi ou rien bambote bena maman Blondine Bassé le bio ya boucle création achat votre pas grande le narrateur le vieux le bambote be place oza bambote belé na batu nyonso o balingaka Belle Vie Kandi Junior Bassé le tofla un clin d'œil à toi mbote be na H père à petit bambote be go s'abonner massivement to vous n'en